Bonsoir, bonsoir la famille. Eka to mikosola moi mukie na baboni nanga. Et puis na bandeko nanga o to sala na bango musala moko. Ya kosolo la surtout pour na dossier ya Cindy na mama Alia na mobali na bango Kofi. Moko ezo sekisanga makasi. Parce que eza la bandeko mususu ba chroniqueuse bazokota makambo ta mususu mutuna makolo bayebi yango te. Alors mona kaka ata mususu mwana tanga bakombola bango eza te. Journaliste chroniqueuse wana asali émission afingi Cindy. Oyebi te pourquoi azofinga Cindy? Yo pe olobi non lokola biso toliaka na actualité. Nga pe na otika ngo bongo te parce que ezotala banga pe na bado finga siko Cindy. Mais oyebi te muninga na yo tamso azwi paki ya mbongo bafuti ye pa ya intel kama kama oninga ezala mo actualité mo ebimi boye tamso mukonzi moko bobe mutu mo batindi mutu alobi yo zwa mbongo oyo fingela nga intel bino sikoyo bato bozala ta mususu boyebi na bino te pona ni ba ofinga intel pona ni muninga signé ko finga intel wana ali yo pe tellement posa ya actualité et yo posa na bezo talama yo posa na bezo batu pe ba vipe kota olobinga pe na finga intel. En tout cas tokeba parce que kolukaka a conflit boye omoni bato basala batu mabe babosanaka mais muto basala ye mabe ube bafinga ye ngana na deux personnes na vie na nga o bafinga nga o na lobaka kena la musa batu nyonso tu bakufa na koki kolobisaka bango jamais bakomi 3 na koki kolobisaka bango jamais za mafinga mususu etikalaka soko ozotambola ozokanisaka mwana oyo afinga nga boye na sala ye nini surtout mwana moko ya muke ya mwasi ya muke te parce que asala komi na ba 40 na bengi se na poto afinga nga ba voice wana ata na changer ba téléphone combien na otikalaka kolungola ba voice wana te do etikalanga ko na mokili donc jamais na koki kobosana mafinga wana jamais so balobi langa pe na kota lola pona likambwa elo na kota lifelo pona likambwa en tout cas naza prête. Alors eli koloba ke ba kofinga batu mususu bofingaka yo bosana na yo oyeba te mabe moko ekoyela oka boy oyebi place ewuti te pona kaka olandaki baninga bafingaki baninga basalaki boye oyebi te pourquoi baninga ngo bazosala bandeko na nga tokotaka badossier bikota kota te nga avana kota bafaire mususu boye il faut moto ya oyo tunazokotela ye ayeba nga d'abord apesa nga mbongo ndenge na kotela ye kada le vide boye nde babanda bambandala bango nde basala boye nga nazala te et puis na ye kaka na koti kaka boye ofinga Cindy ofinga lelo Kofi entourage tout ya Cindy ba olingo lisusu te entourage tout ya Kofi ba olingo lisusu te tokeba ba plainte komi kosala matina poto eza na mutu mususu ofingi ye boye abia okomi so tina suka alukio na leta so akokio na leta te akeno na nzela mususu bandeko na nga eteya kokotaka likambo bikotela mwanza te kokotaka te po intel wana azofinga intel wana yebi ndeni ya place nini abombama intel wana yebi banani peut-être baza sima na ye derrière ye intel wana yebi combien de mbongo oyo ya zui bongo yo ndeko yo ozotalanga bafuti combien bongo yo okotango point to ya topesa kaka baconseil so pe conseil ya kopesa ya te to orate na yo zape na opeka information ngo esani esana ngo elo te ezaka teke ifo information tout lobaka non bato bazolamba biloko baosala ba recette baotalama bato pe baobeta masolo ke mutu apesi ye apesa ta beta ta mususu lisolo mo bapesa ta mususu mwa conseil baotalama eza bato nyonso tute bavandela badossier bato nga mwandele ovandila oka boye musana oka ovandela ka bakombo bato badossier bato bakombo bato ba vie privée bato yo musana oka koloba ka ba vie musala on pe ki journaliste et apeka donc na ebité mais avant koloba likambo mutu il faut ozala oyeba oyoza
kokota makambu kokota makambu pamba te parce que ça ba misusu ba yebani na ba intel eza ba misusu ba intel wana perde batindi et puis ba intel na ba pesi mbongo balobi mbongo yango oyo fingela biso intel bongo siko yo zokota ndeko yo zotalanga yo zokota ba futi combien ba futi combien ozoka mbongo ya YouTube ka ba vi wana ya onde mtozo lingo obebisa relation na yo ka na kofi na syndicat apamba atapi mama Lia ngano atapi mama Lia ba finga mama Lia dans les vides bido bo finga mama Lia ta mususu ba futi mbongo quelque part ba do finga peka mama Lia na likambu nini na raison nini ba finga pita mususu mama Lia to eza tous les deux côtés za la sindi za la nani mama Lia ils appellent ba mususu ba finga mama Lia pourquoi siko mutu pe ba finge mingi seza sindi ya ona ngika na informer bino za ba groupe mususu bazina bango mbongo. Alors, ndeko zotalanga ça sert à rien ya okota dossier mobe oyo bafutu enkate sozo zela luka mbongo ba vino ya YouTube mais yeba ki quelque part ozo sala mabe parce que oyebitele onine ko yela yo parce que ozo tika ba haine na mitema ya batu ba sindio la bazala ravandi ba otala chroniqueuse moko zo finga ya zubia mais moi la moso ngala yebiete mais azu atie yo quelque part ndenge moko peka na kofi ndenge mo peka na mama Lia ono finga bando ko finga mama Lia bando ko finga Amida Shati na raison nini en tout cas bande ko nanga côté wana vraiment to doser muke kokota makambu bikote la côté la teza ba misusu po asala émission afinga mutu bafuta ka bango mbongo émission po atanga ka kombo na munoko na ye na munoko na ye bafuti mbongo bongo siko yo bafuti eloko te likamni tika dossier wana sauté na yo so lingo kende congé na kin toza na adresse kaka moko na matonge na Iribu A37 mama bijwa lobi auberge na biso eza kitoko toza na ba chambre ibandi na $15 tiko koma na $40 chambre salon cuisine toza nango deux chambres salon cuisine toza nango ba chambre simple oyo eza na douche debout na 4 eza na télévision ezali na climatiseur eza na donc oyamba bapaya na balcon cuisine commun donc moi congélateur ils ont na carte chambre il y a 2 personnes chambre propre kitoko bien climatisée $15 à pamba ça séjour non kitoko so yeko wumela ko ça ba 3 mois bani mama bijou kitsango na $10 bijou d'or nde makambu na matongi na Iribu mama bijou le bongo kene congé contacter au ça la réservation au kozala jamais d'ici topesika conseil kokota makamba batu bikote la mwanzate parce que yo bafuti yo eloko te ezana batu mutu bafuti mbongo azana droit parce que osala musala ayebi ke bapesinga quelque chose akangi na emiso ekoyela elobi abi je m'en fous mais batu lokola ba kofi bazapi batu a jeter alors arrêtez akota makambu bikote la nazo ze l'appel na pona ba auberge na biso merci.